Esengo koyeba ke bozali ebele liboso ya poste televiseur na bino mpe na nzela ya internet mpona kolanda Kindoki Politique oyo ezalaka toujours wana mpona koinforme bino. Awa tomanyolaka actualité, topesaka bino vraiment na mozindo oyo etali bongo baactualité ezoleka na mboka na biso, bainformation partout dans le monde. Lelo oyo tozali toujours wana na cadre ya Kindoki Politique. Toza kopartage plateau oyo elongo na monsieur Joseph Ngoto, vice-président interfédéral ya Kinshasa ya parti ya Mouvement de la Liberté du de Mouvement de la Libération du Congo, MLC na mokuse. To azali moto akoprésente lisusu te mpo toyebi ye déjà, azali mpe moko ya bahabitué ya plateau Kindoki Politique. Ye azali lisusu communicateur na kati ya MLC. Elongo na ye tokomanyola mwa mingi na oyo etali bongo baactualité politique ya mboka na biso. Tokopesa baexplication, baargument, kasi na nyonso wana tomemaka toujours mwa baproposition pour que mboka na biso, République démocratique du Congo, ekende liboso. Toyebi ke sommet France Afrique ezosalama na mboka France, précisément na capitale, na Paris, wapi bachef de l'État africain ebele basangani na bakambi ya bapays mpe européen na ba bamakambi ya basociété oyo epesaka mosolo na bapays africain mpona kolobela oyo etali bongo économie africain mpe lisusu financement, ndenge nini ya kopesa bafinancement na bapays africain, mpo toyebi bien que uta coronavirus ebetaki mokili mobimba, na Afrique tozwaki vraiment problème na oyo etali bamort te, malgré que bamort bazali, mais Afrique eza vraiment pas trop touché na côté maladie, mais toza vraiment touché na côté économie, parce que déjà tozalaka déjà na baéconomie moko très fragile et lisusu ebeti mokili mobimba. Donc biso awa toza vraiment un peu compliqué. Yango sommet wana ezalaki organisé mpona kotala lolenge nini kosoutenir bayi Afrika na oyo etali bongo misolo pour que to s'en sortir nsima ya pandémie ya coronavirus oyo mpe esili nanu te. Na Inde ezocontinue kosala ravage. Tocontinue komibatela, eza vraiment sérieux. Même soki ekomi makasi awa te, zwaka toujours baprécaution na yo. Wana eza conseil oyo napesi yo. Kindoki Politique ya lelo ebandi. Naza na esengo koprésentele bino yango. Nayebisi bino ke toza na monsieur Joseph Ngoto na plateau na ngai. Na ye tokosola sur baactualité politique. Mwana mboka Joseph Ngoto, napesi yo mbote. Mbote mingi, mama. Boni santé? Santé kitoko. Boni santé ya parti na yo? MLC mpe eza kitoko mingi. Mais bozoyokana te. Mais olobaka na ngai ke président na ngai alobaka te. Il y a un mois, apesaki interview moko na baconfrère na bino ya Jeune Afrique. So oke na site na bango, omonaki bato bakommente ebele. Et puis autaki koleka ya 2 semaines na France 24, alobaki. Et puis ngai na note ke à chaque fois que président ya ngai alekaka, soki alobi, atiaka tout le monde d'accord. Jamais naokaka ba critique moko ezanga ntina na nsima, parce que tellement il rassemble, tellement aza likolo, azolobela l'État. Juste après bacommunication na ye, esika moko te balobaka ke awa adéconné, awa asali boye. Donc toza très bien. Toza na période ya campagne te, toza na période ya kosala mosala. Ntina te ke ya kosalaka bacampagne sikoyo. Non, non, c'est pas autorisé. Ere ya kofungola campagne ezali. Bandeko na bino mosusu baza déjà sur terrain, bazopréparer 2023. Bino apparemment bolali. Ezali To boza tricherie. Sûr que bo Et puis boza sûr na MLC bino omonaka moko. Biso na drapeau na biso na kati otya fourmi. Fourmi aza na façon asalaka. Fourmi asalaka makelele te, hein. Yo komona nzete etelemi, fourmi asakoti na kati, alielieli yango, esili. Yo tutaka moke, nzete ekwei, bakanisi yo nde makasi no ekwesi nzete. Mais fourmi asasalaki mosala na ye. Tuta bafourmi, tosala mosala na biso na se na kimia, tobe makelele. Avec trois personnes na kati ya trois ministres na kati ya gouvernement Sama Lukonde, lelo tokoki koloba ke MLC etourné page ya opposition? Oui, ça on l'a dit sans embâche que fini l'opposition. Pour le moment, toi, Union sacrée, toujours gouverner, tous ensemble. Pour preuve, tous un bureau et assemblée nationale comme rapporteur, tous un gouvernement avec Madame Bazaïba comme deuxième personnalité à gouvernement, pardon, vice-premier ministre chargé à environnement et développement Environnement, oui. durable, toi, ministre de la Santé. Donc, tous un pouvoir. Désormais toza na opposition te. Tokosola likambo etali sommet France Afrique. Tomonaki bachef de l'État ebele ya Afrique, notamment oyo ya biso président de la République, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo, mpe azali en même temps président en exercice ya Union africaine, azalaki présent na Paris, na mboka France, wapi basololaki sur comment korelancer baéconomie africaine, mpe balaki mwa montant ebele, 32 millions, mpona kopesa baéconomie Afrique, milliards, pardon, merci, mpona kopesa baéconomie africain mpo to se développer. Il faut que lelo tozela nini na bokutani wana? Est ce que Afrique ekoki kobima na pauvreté na nzela na baeuropéen, na nzela ya bapaya, soit comment est ce que tokoki komona likambo yango, yo na ndenge na yo, omoni yango lolenge nini? Ata moke te, parce que France Afrique au 40e sommet nango basalaka bambula na bambula. Soki biso ya baafricain tozwi conscience te, tosala eloko te. Camarade ya papa na ngai, papa Christophe Gbenye, aza histoire, nkombo monene na histoire ya Congo, asala rébellion na ye, tout ça. La période de la Conférence nationale, ayebisanga eloko: "Mon fils, il faut aimer la politique. La politique va t'aider à connaître ton pays, à aimer ton pays. Ne compte jamais sur baaide ya mindele." Alobi neti France akoloba ni mpo na biso bacongolais. Nga mwana ngai, papa no nayebi biso komaka na Conakry, koma na batchad, bamboka colonisé par bafrançais, bacentrafrique, olela, ils n'ont rien fait là-bas, bosala ni mpo na bino. Kende même na Guyane ya bango bafrançais, badéveloppe eloko te. Eza quand même mpasi mpo na biso. Lelo baba bapesa Afrique momba 32 milliards, so bakabwe na bamboka, bamboka mosusu tozwaka ba 500 millions, biso tozwa soki 1 milliard 500. Mais bayebisaki biso awa ke bambongo tokaka kokanalize yango kota en caisse ya l'État teke na poche ya 15 milliards. Est ce que si réellement tokotisi ata 15 milliards nyonso te, tobundi tokotisaka ata 12 milliards na oyo tosalaka babudget ba 4 5 milliards, tokomosala budget ata boye ya ba 18 milliards, 20 milliards, nsima bambula tokoma ba 40 milliards, tozala mposa ba aide wana te. Mpo na ngai, eloko wana ememaka eloko moko te. Je ne crois même pas ça. L'Afrique ne peut pas se développer sans l'aide de Bango bakodéveloppe biso te nkolo moko te, parce soki badéveloppe biso, bango makasi na yango esili. Macron teme so devant mpo na akende kosala la France, Asie te, atema devant président chinois: "Biso topesa bino aide", ou bien devant Arabie Saoudite. Mais oui, mais akosala pense mpo toza faible, tokendeke epa na ye. Ouais, eza façon moko ya komaintenir biso kaka na position na ya faiblesse, totikala kaka bongo, bango bayaka. 1 milliard, c'est quoi mpo na Congo? C'est quoi? Non, soki totie conscience ke tolinga mboka, bambongo wana ekende na bapoche ya bato, tokanalize yango très bien. Mais soki totali bien, monsieur Ngoto, quand même toza na mposa mbongo kopesa baproblème ya gratuité nyonso toza nango, balokola baprogramme. Te, ute mpa na bango te, batika biso, tokozwa yango awa, tokonégocie, tokonégocie na bato. Nous sommes, toza na baréserve ya ba 1000 milliards na Congo. Il suffit de bien faire la politique, de bien négocier, bato bakoya, tokozwa ata ba 100 milliards wana. Vendu en état brut, sans kutu kotiango na ndenge. Problème eza te, tokozwaka bambongo so tokanalize kaka, tosaka bilanga kaka. Oyebi ke avant na 1960 ti ba 63, agriculture yango moko ebanda kocontribue à 48 % na budget ya l'État ya Congo. Toyoka kosalaka bilanga kaka, tosalika mpo moto nyonso fo alia, moto nyonso alataka bijou te mpona bamine wana, babiloko ebelebele. Rien que bilanga tokanalize bien, après 3 ans il faut kofinaliser, kofinancer budget na biso. Il suffit tozalaka na baobjectif. Nga je ne crois pas na bafrance sommet, sommet, basommet France Afrique. Président moko atemi lokwa nini na bacolon, apesaka baordre, alobaka: "No, vous allez faire ceci, 1 milliard no congolais." Apesi yo mbongo na ndako, osombe ya mwasi no liputa te, sala nde boye, nga moko na kotindela yo cuisinier, mais cuisinier wana obanda ofuta ye autant, tout ça. Bambongo na bango ezalaka ndenge wana, bango mo baliaka yango. Mais soki totali bien ndenge président de la République akutanaki na secrétaire général ya FMI, bacondition oyo FMI apesaki eza quand même bacondition moko acceptable sur le plan international: bonne gouvernance, kotelemela corruption, nyonso wana eza na mpona bolamu na biso te? Kondimaka te nani mobali na yo, bana na yo, bandeko no bazwaka banyongo mingi. Nyongo eza malamu te. Nyongo wana tofutango total, tofutango na baintérêt ebele, c'est pas bon. Totika no makambo wana. Bapays ebele eza na Afrique bafuta banyongo te. Bagana bana baninga na biso baafricain no Baboya banyongo wana, batravailla, baza na bango bien, parce que bakaya, homme endetté n'est pas libre, non? Tout travail, nous, on a toutes les capacités ya kotravailler, ya kotravailler. Soki baye miyala yango, koyela biso batracteur, bani, tosala nde bilanga. Biso mo toluka, tosala, tondima, tokanga ceinture pendant 2 ans, 3 ans, toanoteka bambala na biso, bamanga na biso, babiloko na biso, tokozwa mbongo fois 20, fois 100 oyo balingi bapesa biso. Lelo tokoki koloba, tobima na France Afrique, tozonga na RDC. Qu'est-ce qui manque à la RDC mpona koproduire localement? Parce que apparemment toza na problème wana. Toexportaka, toimportaka nyonso, na poisson, nyonso, nyonso, nyonso tozoimporte. Nini ezozanga pour que totravaille, toexploite oyo eza ya biso awa na kati? Wenyama te, buzoba, tomiyebi te. Omoni, proverbe moko haïtien alobaka, hein? Si le bœuf, ngombe, était conscient de sa force, il ne se laisserait pas tirer par un enfant de 5 ans. Toyebi te toza banani. Toza na lac le plus poissonné awa, mais tozosomba Thomson. Ese toza bato? Toza na matiti oyo eza mabele oyo tokonaka sans engrais, mais tozozwa fufu ezouta Zambie. Omoi mpe so Zambie atindi te na Lubumbashi na bani, basali trouble na mboka. C'est impensable. Eza question ya volonté. Toloba nano ke tokanga nzala, tolinga nano mboka. Soki tout le monde ase convenir ya kosalelaka mboka, 3 ans ebele, je dis bien 3 ans ebele, baokamwa Congo. 3 ans ebele na mentalité na biso ya kocroire kaka eloko eutaka libanda nde eza malamu, c'était eza normal te. So tochange na mentalité, totie mpe mosala. Moi, je me dis 3 ans eza mingi. Tozongela polémique oyo ya oyo ezala ekelamaki par rapport ya bapropos ya président rwandais na RFI, oyo atalisaki ke na kotanga yango justement, koloba ke en réalité, alobi ete il n'y a jamais eu de crime en RDC, il n'y a jamais eu de crime en RDC. Mpe atalisaki lisusu ke rapport mapping ezali rapport moko douteuse parce que même biso moko na awa na Kinshasa, même biso moko na mboka, totikala kondima rapport wana te. Mboka na ye ezali nango, ezali kutu ezali cité na kati ya rapport wana oyo eza douteux déjà. Et puis mboka na ye ezali eparticipa te na baproblème oyo ezali na insécurité ya est ya mboka na biso. Réaction na yo mpe analyse eza nini? En tout cas, le président Kagame a afingi biso mabe, a craché vraiment sur bamort ya bandeko na biso. Nga aza natif, naza, baparent na nga baza de l'Équateur, mais nabotami na Kisangani. Ville natale na nga eza Kisangani, où j'ai fait de mes études primaires et secondaires. C'est ma ville, j'aime Kisangani plus que toutes les villes ya Congo. Eloko barwandais basala na mboka wana, et puis alobaki ya pas de victime, basala eloko te, c'est vraiment nous manquer de respect. Mpasi na nga mingi eza ke depuis alobaki yango, aucune déclaration ya baautorité na biso. Je crois que le président Félix lelo, interview na ye koleka, ye mpe asali interview na France 24. Je crois que ça va passer. Je crois que na interview wana, je l'espère, a exprimaki mécontentement na ye. Mais c'est ce que Kagame a dit là, c'est vraiment nous insulter. Et puis il est allé très loin, kominimiser moto mokili bapublicité, prix Nobel, kominimiser propre fils na biso, papa na biso, ya na biso, ndeko na biso Mukwege, ki azosala na ye, aza la solde ya banani. C'est vraiment triste, c'est vraiment triste. Nga mama na mitunaka, somo yango ya Rwanda euta wapi? Mpo nga na biso, nga na botami na Kisangani, tokoli na barwandais, totangi na bango. Nayebi supériorité wana ya barwandais wana euta wapi. Nano koimagine yango, Rwanda ekokɔta 83 fois na Congo na nombre ya basoldat. Rwanda mobimba akoza so na 15 000 so 20 000 soldats, mais biso tona plus de 100 000. Donc biso toko aligner 4 soldats pour un soldat rwandais. On a des possibilités ya koanéantir Rwanda. Mais okoma moto aza na Kinshasa, so 3000 km ya frontière ya Rwanda, azolenga Rwanda boye, c'est quoi ça? Et puis noka biso Peut-être parce que baza mieux organisé que biso. Donc biso tondimeki to bazoba. Parce que c'est ça, non? C'est ça, non? Oui. Oza quand même na Est. Oui, soki nalandi yo. Kokatisa facile. Soki nalandi yo. Moto aza na Rwanda akoki kokatisa facilement na Est, oza na problème te. Mais soki oza na, par exemple, na Goma, mpo kende na Kigali, faut batuna mituna ebele. Opesi faute na nani? Na Rwanda obela biso? Faute eza ya Rwanda organise mboka na ye, bien faute bolole eza ya biso toyei koorganiser mboka te. C'est nous. Tolingi mboka te, tolingi moto ya moto, c'est de chacun pour soi. E tokomi, mama, tokomi na problème makasi na Congo. Congo, Mobutu atika biso na mwa unité avant ke elongo tosalaki o géopolitique, tobomi bagouverneur ya mboka te, tosali biso moko, moto ya moto na province na ye. Ekomi mpe moto ya moto akati ya province, eko moto ya moto akomosala territoire na ye. Tozokende kaka émiettement, kokita ti tokomi na baniveau kaka kotala kaka famille, ota même pas province. Regardez tous les gouverneurs là, bana bamboka na bango, mais qu'est-ce qu'ils font? Oma gouverneur aso même pas ampoule eza nga ata mwana baprovince, rien, aso même pas province na ye. Mutuka aya na mutuka na ya Kinshasa, atya province, eluwaka yango, okosoma province nini te. Donc voyez un peu bololo eza ya Kagame koto wana craché sur biso. Mais si biso, nous disons que le Rwanda est organisé, le Rwanda a un plan de balkanisation, le Rwanda, bon, mama, lelo bayesi biso so, bayesi biso toza na corona, ya koni tosala, tokende na quarantaine te, toluka bakisi tomela te, n'est-ce pas? Justement. Mais biso toyebi déjà ke maladie yango eza Rwanda aprocédaka na infiltration, asalaka bo, toyebi sikoyo tosalaka nini? Mais Rwanda aboyi yango, Rwanda awangani yango. Soki eza ye, eza ye, mais pourquoi awangani yango? Normalement mpe kaka na toute logique kaka awangana. Sikoyo biso faut tondimisa yango, so tolakisa ke toza makasi ke ye. Ndelo nini faut esalema? Biso? Sur le plan diplomatique, diplomatique, pardon, parce que nous sommes voisins à vie, tokabwanaka te, mais ye ake kocracher sur bamort ya Congo sur, na Diplomatie, diplomatie epekisaka moto te alakisa épreuve de force na ye soki aza menacé. Yoka sini Israel, diplomatie eza te. Awa bato ya Gaza ya Hamas bangi basakana na ye, azofrapper te. Kagame ka bauti oyo basakanaka kota atina territoire na biso, aye koanéantir bango te, aboyi kota epa na ye te. Nous aussi, nous sommes menacés. Diplomatie yango ezaka mpona Congo? Nous, on doit faire la guerre, chasser ces gens là tina baterritoire na bango. Si ce sont nos propres frères congolais nde basalaka rébellion, ça doit se savoir, tokoneutraliser bango, tobi mboka na bino bozoboma baninga na bino mpo ya nini? Toyoka so eza baétranger, on les chasse chez eux. On doit les faire aller jusqu'au bout. Pensez-vous que état de siège, ndenge ezalaki pour proclamer par président de la République, ezali moko ya basolution mpona kosilisa likambo ya Est? Oui, eza début ya solution. Soki bazwi baprécaution nyonso, ekoki mpe kokoma solution. Je dis, so bazwi baprécaution nyonso, ils ont pris le temps, ils ont mis les moyens, conscientisation babika mpona ekoki mpe. Eza début, eza début. Naboyi nde ke ekoma lisement, ekoma eloko moko ekomi nango kaka bo tomesin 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 tofanda. Eza début ya solution, mais si totie mpenza bamoyen, ekoma mpe solution. Eza na bandeko baproposaki ke bakanga bafrontière pendant état de siège pour que mosala esalama bien. Likanisi no eza nini? Bon, na matière sécurité na mpenza na otie makasi te. Si c'est esengi ndenge wana, baexpert balobi ndenge wana, pourquoi ne pas le faire? Parce que bozosala, bamosusu bazokɔta toaka na bafrontière moko okondima, c'est impossible. Soki États-Unis kutaka bafrontière ne nyonso kotia basoda te, biso eza difficile. Si c'est cela est possible ke tokosala yango, on peut le faire, hein? Surtout ke mboka na biso eza monene na bavoisin ebele ebele, c'est voilà. Presque de tous les côtés oyo baproblème ekoki kouta lelo. Oyo bandeko basengi lisungi kouta na Congo mobimba, kosenga ete ke tosala fond moko ya soutien mpona bandeko baza na front. Likanisi na oyo eza nini? Likanisi na ngai ezalaki, na Congo tolingaka baémotion mingi. Émotion d'abord, un moto moko tati kozala contre FARDC, nayoka politicien moko te contre FARDC. Ça, c'est de un. De deux, subitement kaka boye soutien au FARDC, est ce que toboya kosoutenir bango? Soutien yango ya mbongo yango bapesa mpo eke basoda oyo aza na front oyo bakatanaka mpo guerre ebandi lelo te, oyo bakatana katana maboko, makolo, bakoma sengasenga so ya mbongo ba FARDC te. On fait quoi pour eux? Sikoyo wana aza na front, amoni oyo wana azalaka na front liboso, bakata ye makolo, bakata ye maboko. Na fin mois apesaka ye, nakotanga montant te, basu na nga awa so ndenge nini. Incapable même aller à 2 jours bien 3 jours, akoma kosenga bato na babar. So batiki bato, batiki mwa masanga boye nde azwi, ameli. Mais là, était au front pour la nation. Ye kuna azala motivé ndenge nini? Moi, je crois que le premier soutien wana ekoya, oyo bakokotize, bato bakotize, tosalisa no baoyo baza awa, oyo bakozala kuna. Bayebi ke bandeko bakatala maboko kuna, bakata tala, basali, batie fonds moko par mois, bando opesa bango. Mais c'est une manière de le motiver, au fait. Bo baza na front. Mais bongo oyo après, songo na bamboka mosusu, bavolontaire bakenda baétranger, bakota na baarmée wana nani, na baÉtats-Unis, c'est acté. Soki oke baguerre, bamission, ozongi, tia 200 000 $ na compte na yo. C'est connu. Okufa, okufa te, ekokota. Soki okufi, bana no bazwa yango. Et un soldat américain, quand il va comme ça, ayebi ke nakobunda pamba te. Moi, je demande pas ces montants là mpona biso. Nalobi soutien FARDC. FARDC eza tout, et les opérationnels qui sont au front, et les non opérationnels, et les blessés. Soki bakobanda no kosoutenir bablessé wana mpe, epesi impact. Ah, bablessé oyo aza kotambola awa, aya kososenga mbongo te, parce que l'état atie bien bambongo moko baopesa. Ça, c'est une bonne chose. Tosala bafolklore te, osali bapolo, soutien, soutien. Oyebi ke papa ye bakufaka bato kaka na bana biso, biso tosalinga osala émotion mingi. Bato basalaka baproposition, batia papa ye na mbongo. Koyebaka tosala bato baémotion, tosala, totika baémotion. Il y a nos frères là, les blessés. Moi, je plaide pour eux. Bamosusu bazobengana, aza na front, babengani mwasi nini na bana na camp. Motivation yango nini? Tosolola bien makambo oyo, tosolola bien. To te mpo osala front moko mpona bacovid awa, tekenda api. On avait nommé même des gens. Liboso banomaka cardinal ya mbongo na banani, baconfession religieuse, babendanaka, banomaka pasteur moko wana asalaki na TV, abiki nazwaki autant, nasalisaki bato autant ya Covid, nakende na hôpital. Osoyoka yango, lisolo wana ya kosala bafond wana ezala mwa compliqué mpa na biso awa. Mais lelo soki eza légal ke fonds epesami mpona ba FARDC, ndeko Joseph Ngoto mpe akotya. Bongo wana ezalaka légal te. Oyo pasteur wana ya Covid ezalaka légal, nommé par ordonnance présidentielle, reçu par les présidents d'assemblée, banani, nous allons soutenir, bala rekota te. Légal, et puis il fonctionne. Après azalaka pembe na présidence kuna, il fonctionne, il est jusqu'aujourd'hui. Non, barevoka ye te. Bafond wana ekenda api? Asalisa bato combien ya Covid? Totika nango makambo mosusu, tosolaka bien. On veut bien même bato opesa ata 5 000 oyo, ata 100 000 $, ata 1 million, ekende vraiment pa basoda. Proposition. On commence d'abord pour les blessés. Babanda na bablessé de guerre okuna, baa na front, bazwa nini na bango ya guerre. Et puis bobi soutien mosusu, basoda na biso baokende na front. Nayoki ke baarmée kenyan baoya. Mais je suis sûr que les amis basoda kenyan baoya, bazala mieux payé que bacongolais. Pa bango baye comme presque les mercenaires, c'est trop dit, ba banani, mais baye, il faut futa yango bien. Est ce que rémunération yango ezala ndenge nini? Soutien yango, est ce que tozocroire mpenza na basoda na biso ou pas? Parce que moi, je me dis, naomona ndenge nini armée wana ekokoya awa te, eza ya barwanda mpe bakokota, parce que na nombre, mama, nalobaki awa, armée kenya noki baa soki 22 000, armée rwandaise baso ba 18 000, so mpe ya 20 000. Mais biso, soki nombre yango mpe ezalaka ya lokuta, so mpe so babaka toza so 120 000 hommes, mais toki kozwa 1500 hommes kenya, bayosala nini? Mais tokoki kozala mpe na bato ebele, mais toza na mibundela makasi te. Hein? Mais tosomba te, hein? So soutien yango, tokongola mbongo, tosombi arme mpo na basoda na babunda, tant mieux. Mais pas baétranger na bayobunda awa. Pourquoi? Moi, je suis contre. Tosoutenir baFARDC na nyonso, matériel, tout, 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 balonga bitumba na bango moko. Merci beaucoup, Monsieur Joseph Ngoto. Ezali bongo moko ya bacommunicateur ya MLC, Mouvement de la Libération du Congo, ya mwana mboka Jean-Pierre Bemba. Monsieur Ngoto, tozokoba na émission na biso, tozokende petit à petit vers la fin. Tolobela likambo etali baproblème oyo mwa mbutu mbutu ezopesama déjà na oyo etali 2023, na oyo na tozongela likambo ya kozala De père et de mère congolais, nationalité ezala de père et de mère congolais. Proposition wana epesamaki na ancien candidat président de la République, mwana mboka Noël Tshiani. Bato ebele balobiki aza koviser bato mpona kolongola bango na course présidentielle. Analyse no eza nini? Analyse na ngai eza que pour le moment, Congo aza na posa proposition na te, parce que nayebi si awa so okomi na Congo, bato badétourne. Namoni bakangi secrétaire général ya enseignement primaire, secondaire, non? Barévoqué. Barévoqué. Kende otuna, aza de père et de mère congolais, non? Ayibi te mpo na mboka. Bapolicier oyo, bato oyo bakangaka biso, babotola so ya biloko, babureau de banani, baza bapère de père et de mère congolais te. Mais kasi mpona kobriguer Non, non, malembe, mama. Soki moto aza kaka moto mabe, aza na makanisi mabe, akozala kaka mabe. C'est pas important, il faut azala kaka président nde asala eloko. Eza na raison te. Boso bazovise neti Moïse, par exemple, ayi bavise Moïse. La nationalité congolaise epesamaka par la naissance, la naturalisation, l'adoption, n'est-ce pas? Moïse azwi yango à partir ya mama na ye. Moïse wana bozovise, nga aza porte parole te, nga aza porte parole ya MLC, mais je vois ce que lui, ce monsieur là fait, lui qui n'est pas de père congolais mais de mère. Eloko oyo asali neti sikoyo aza na village na ye, allez voir comment asali na village na ye na bandeko na ye. Mais le Tshiani là, na so village na akoma te, ça fait 40 ans, 50 ans, akoma te. Vous voulez la personne qui gère bien, à développer mboka, ou bien vous voulez kaka par plaisir de père et de mère? Obama est de père kenyan, non? Et de mère américaine. A dirigé les États-Unis, toute grande, toute grande puissance. Ça doit être dépassé, lui vient des États-Unis. Débat na totala yango te. Et puis nazomona dangerosité nango, on dirait bato mpe baza na régime oyo balinga mpe koya na badiscours séparatiste, koéliminer bacandidat mosusu. Ce n'est pas bon, ekomemela biso nulle part, ekomemela biso désordre. Ngai na kopropose na président Félix atika moto tu azongisa deux tours, moto tu aya ne na premier tour. Bemba yaka, Moïse yaka, Fayulu yaka, Kabila yaka, ngai mpe Fatshi naza wana, toke na premier tour. Les deux premiers, so ekozala ye oyo na Mozito, so ekozala ye na Moïse, oyo ye na Bemba, ye na boye, ok, on y va, c'est le Congo qui gagne. Au moins tokoluka kimia. Mais so olingi kobanda koéliminer bato mosusu, parce que ekoya wana de père et de nini, ekokoma makambo ebele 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 ebele. Mais déjà toza bahypocrite. Tous nos joueurs, bana na babeti ya équipe nationale na biso, na nationalité ya poto te. Oyeba yango, hein? Ce sont des Français, ce sont des Belges. Bana biso babetaka wana, ils ont toujours double nationalité. Tondimaka nango na bale, basepeli biso Ibenge kotie lopare boye, tosepeli. Mais soki eza moko na bango abi akoma président, kote okoya te. Non, c'est pas sérieux, c'est pas sérieux. Nini, proposition na Tshiani, bari aretire yango, akeluka eloko mosusu, azonga nao na village na ye, alakisa bolingo wana ya ye ya père de mère ya ye na village na ye, atonga yango ata dispensaire, tomona ndenge asala ya bandeko ndenge na village, tokolobaki moto aza sérieux. Mais tout ce qui nous vole ici, baprocès ozoyoka, baaffaire ebele ebele, ce sont des enfants de père et de mère congolais. Mais est-ce qu'ils ont pitié de nous? Moi, je suis contre ça. Le problème se trouve au bolingo ya Congo nde eza te. Voilà. Intérêt personnel nde. Intérêt personnel, bolingo ya Congo eza te. Peut-être baétranger wana, bana bango na bolingo ya Congo ke. Mais toloba yango chaque jour, problème efo euti wapi? Au fait, solution ekouta wapi mpona kozongisa bolingo ya Congo na mitema? Parce que même bajeune oyo ya toza lelo oyo, soki moto akomi kaka na poste de responsabilité, apparemment bachange. Baverrouille. Kasi 4G te, mama. Bajeune 4G, vitesse. Jeune okóma mosala, bandi na janvier, alingi asomba ndako na soki asomba mabele na mars, abanda tongo na décembre, abengi no boya okota. Donc na une année asisi makambo to bapapa basala na 40 ans. Bajeune na lelo bangi basala yango na une année, 2 ans. Donc koyiba eza 4G, kosala makambo tu vitesse eleki, c'est pas normal. Et comment remédier, au fait? Kozalaka baloi dure, non? L'état, biso tu tozala na se ya mibeko, totosa yango, tozala jaloux ya mibeko. Omoni neti na Congo awa, na mwa eloko moko ekomi, ekoma habitude. Ma président ya biso nyonso bakovote budget, Makambo nyonso na kati ya budget. Jamais na budget batie, par exemple, ke okotonga université na Kwango, okosala bo. Président ayebi ke na budget eza te. Maire asali descente na Kwango, betu bana Kwango, nakotongela bino université, nakotongela bino boye, nakosala boye, nakosala. Ah! Mais abeti bino soki UDPS abenga yango formol, parce qu'en réalité eza na kati ya budget te. Et nous les félicitons. Il y a beaucoup de projets, nos présidents viennent comme les ça. Imprévus. Eza même pas imprévu. Imprévu eza eloko ebriskaka bino, mais ye alobi yango en toute conscience, tout en sachant que eza te. Mais tobeteli maboko. Non, efebisa président, so oza na bamakanisi no nyonso, neti mikolo oza na makanisi na yo, université ekoma gratuite, bamakambo ebele ebele, sala tout ekɔta na budget. So ekɔti na budget, ndobi, ah, nalobaki na bino, banda osala yango progressivement. Mais eza ti yo otamboli kala, olobi bon, plan ya kobongisa baville na Kinshasa, Mbujimai, banini banini, obengi mpe neti Tshilejelu, neti oyo ya Tshilejelu, mais oloki na kati ya budget eza te. Maintenant okoma koforcer ministre ya Travaux publics, oyo tie contre le chef de l'État, asalaki plan na ye, oyo okoti te. Il est comme abanda kosala siko eloko hors budget. Mbongo ne euta wapi? Nous-mêmes, nous favorisons les violations ya baconstitution, ya baloi na biso. Yango ezomema mpe badéplacement à tout moment. Ah, mais voilà. Est ce que peuple congolais faut afanda nano ayeba? Tofanda nano, totikala makambo ya tofanda, toyebi bon, na 2030 Congo eza ndeni? Neti ville ya Kinshasa oyo, nga na mami, dans 4 ans awa, mpo tocircule, ebanda ozala problème, hein? Eza po ya na ville, mosala olongo 5 h 30, hein? Po de plus en plus tozokoma po se déplacer comme problème. On doit avoir une vision, comment on peut faire. Tozongisa batrain comme ça, moto akotika ne mutuka, nazala na masine, atiki mutuka ne na ngasa, na suka matine train ba moko rura ye ville awa, ase mosala mati rura, azwi mutuka ne, azongi na poto. Ezalaka bongo te. Tobanda koraisonner un peu comment on peut faire les choses, mais tozo raisonner te. Mais apparemment, c'est l'habitude. Na ntango mpe ya cinq chantier, balansaka programme cinq chantier, révolution de la modernité. Apparemment nyonso ezalaki écrit te. Et même na nini na bino ya Union sacrée oyo tozolobela lelo, programme ya gouvernement 15 piliers ezalaki presque oyo le premier ministre honoraire Sylvestre Ilukamba présentaka. Il y a pas grand chose. Donc bino mpe ozwaki temps ya kokoma makambo ya sika te. Te, nani, premier ministre na bi asaka continuité, c'est une très bonne chose à encourager. Alobi tomoni eloko yango mpe fo nasukisa so tokindi na eloko wana. Mama, ifo tobetaka yango sete mingi ya kokanisaka ke soki ngai na ye nyonso azalaki liboso, azalaki bandoki, basalaki eloko te, c'est malhonnête. Motu nyonso asalaka quand même quelque chose, mais peut-être asalaka yango mpenza te. Omoni lelo bokoki baki Mobutu asali eloko te, tout ça, mais Goma eza na aéroport international conçu par Mobutu, Kisangani eza aéroport international conçu par Mobutu, Gbado eza conçu par Mobutu, babiloko ebele. Peut-être vous avez avec tout ce que le Congo avait comme richesse, Mobutu a ça aéroport wana partout. Là, nous les condamnons pour ça. Il n'a pas fait assez, mais il a fait quand même. Kabila pe, boulevard ezalaki boye te. Makambo atiki biso quand même bafonctionne, eza te yo ezalaki listing, moto akoya na mbongo no, bato akomi kokende mpe culture ya banque. Na banque, oui. Il y a aussi quelque chose qu'il a fait. Félix mpe azwa na makambo na ye, aye na basaut de mouton na ye, banini na ye. Petit à petit kozo reconnaître ya moninga et vous avancez. Mais biso ozala kaka ekomi nati chanson mikolo, 18 ans, ils n'ont rien fait, ils n'ont rien fait. Mais 18 ans, ils n'ont rien fait, ils ont organisé les élections, yo bimi président, au moins ça aussi, non? Donc faut tozala mwa humilité wana, na mwa sagesse wana ya koreconnaître ke moninga quand même asaki, ah, moninga osalaki eloko, mosalaki mpenza bien te. Na place oyo olie otia no bacourant partout, osali Inga Shaba, Inga Katangele, biso mbongo ebele, pourtant tonga tosala boye. Na place oyo otongaki échangeur wana, efali osala banzela ebele na place. Omoni, petit à petit tosaméliorer nde mboka ese développaka, nde mboka ese développaka. Mais ce que nous faisons là aujourd'hui, c'est pas correct. Kindoki Politique ya lelo ekomi na suka. Monsieur Joseph Ngoto, tozalaki na esengo koyamba yo. Tokomi vraiment, vraiment, vraiment na suka, mais etikali question moko, likambo etali baprocès ba na bajustice. Mikolo oyo apparemment ezokita lokola mbula. Qu'est-ce qui se passe? Baprocès partout, rapport ba IGF ezobimisaka un tel a détourné, un tel a détourné, un tel a détourné. Makanisi na yo to analyse na yo na makambo nyonso wana eza nini? Bon, eza makambo eza na justice. Normalement, instruction ezalaka Secrète nakoloba na ngai te na badossier te, mais quand même faut mpe bato oyo bazwaka bafonction ya l'État bayebaka korendre compte. Wana mpe susu responsabilité na biso. Okomona Premier ministre akoprésente budget, jamais rapport à cour ya nini ya Cour des comptes basalaki, si mbongo bautilisaki avant, bakontrolaki yango, eloko moko te. Tout se passe bien. Alors ngai nazoloba, soki IGF asala makambo na ye en toute honnêteté, asala bien, où est le problème? Bato oyo mpe bazofunda yango na justice, c'est l'occasion qu'on leur donne ya kobima grand. Omoni, ngai MLC naza na bona bombe torse na ngai mpo président na ngai aaffronta justice internationale, abima molongi et lelo il est respecté, parce que makambo mosusu bino bokobanga kaka o bobobo, la justice est instrumentalisée. Kende nano so se reproche rien. Mais après 10 ans na prison, quand même, faut Ezalaki kaka procédure, baza kolalisa pamba, parce qu'en fait de compte il a été acquitté. Bemba n'a pas été, ezalaki te ke bakondamnaki ye pour 10 ans, lokola asalaki 10 ans nde abimi. N'a pas été condamné, acquitté. C'est que c'était pas vrai. Omoni, biso tokobanga justice te. Naosenga mpe na bato bazofunda bango na justice wana, babanga mpe te. Mais nasengi mpe na justice yango, kaka époque ya Kabila nde mabe esalemaki te. Na époque mpe mabe ezosalema mpe na bato oyo mpe baza mpe nzinganzinga ya nani, ya mokonzi. Toyebi ke conseiller moko akɔtaka na prison ase 3 jours, abimi, azongini mpe mosala. Toyebi mosusu bakangaki avec bacaméra, ye moto azalaki chargé ya lutte contre la corruption, ye mo bakangaki ye, mais azongi na ye mpe. Mais so basala ba deux poids deux mesures wana, ekozala malamu te. Moi, ce que je crains est que so régime oyo esala boye, bamosusu bamonaka bazoni, soki lobi échange, bazongi mpe kokanga boyo baza lelo, ekongo ekoprogresse te. Justice etika baspectacle, esala banini na ye, ah, très bien. Et puis so mpe bakati makambo, quelqu'un qui a détourné, babotolaki biloko adétournaki. Mais moto azibaki 10 millions, bokangi, botie 3 ans na prison, après 6 mois akosi aza malade, akende quelque part, abongisi appartement ni soki mala pavillon moko kuna na hôpital, afandi na ye, ayambaka bana na ye, mwasi na ye, aza ne bien. Après 3 ans abimi, akomi olia 10 millions oyo ya bato nyonso. Eservir na nini? Justice mpe kotisa mbongo na leta. Oyebi ya biso par la justice ese kotisi combien na budget? Ekotisa combien? Faut mpe baloba justice yango, état de droit. Totala leo, nalandi ministre ya justice akende na prison, abi moyen te, faut abimisa bato. Mama, prison asalema mpo na 1500 personnes, baza so 9000. Mais so otali kuna, magistrat batindaka bato kaka po moto ayebi telefone, bafundi ye, bakangaki na, batindi ye kuna, batuni magistrat, masabi na famille bayele 200 to wana 200 te, mutuka makala ye, batindi mwana wana kuna. Bawi mwa basa, moto amona juge nete pendant 3 ans mpo na vol simple. Bajuge mpe batala ndenge na bango akosala makambo. Toyebi état de droit mpe juge saka kata makambo. Non, c'est pas tout le monde il faut ka prison. Mpo juge omona kosali mosala, il faut tina moto na prison. C'est quelle logique? Eza malamu te. Moto moto asala mosala ne, juge bafuta ye très bien, juge aenvie bapoliticien te, azala bien, asala mosala ne bien, bakontrolaka mpe bango. Eza te bino kaka nde bodécide survie ya bato, qui va aller en prison, qui ceci, c'est pas bon. Donc bajustice nde bazosala, ngai nasengi na bato oyo bazo audite bango banini, bakende na justice, bamema baélément na bango de preuve. Soki baza acquitté, komatisa bango makasi. Biso Bemba lo aza gange parce que alonga justice internationale. Mwana mboka Joseph Ngoto, ezalaki esengo kopartage no plateau. Liloba no suka par rapport ya émission ya lelo eza nini? Nasepeli mingi, mama. Nayebisako, à chaque fois nayaka awa, baéchange no ezalaka très bien. Ozalaka na respect ya bainvité na yo. Merci. Otikaka bango baexprime, baza nango, ata baodéconne, baspectateur bango moko bakoyeba soki adéconne. Continue boye, eza très bien. Et puis oza na couleur te. C'est pourquoi soki obengi ngai, nayaka na ngai, mpo ya mosusu ezalaka soki oyebi bandi okende boye, bakati yo maloba bandi, ezalaka bien te. En tout cas, merci na équipe technique mobimba. Chaque fois nayaka awa, namona nde bazalaka gentil, bayambaka ngai. Et puis surtout na rapidité na bino ya kopanza information, nayebi qu'avant na quitter ville et vous déjà en ligne, tout ça, ça fait bien. Continuer boye. Merci mingi na KNB News oyo ezali kosala mosala kitoko elongo na bino, bandeko balandi. Merci na équipe technique mpe rédactionnelle esalaki mosala, et merci na bana nyonso, badiaspora nyonso bazali kocontinue kokomela biso na niveau ya États-Unis. Merci mpo ya feedback ezoya. E nazosenga ke okomeli biso sur Facebook na Naomi Mpila, compte na nga personnel. Kasi kobosana te os'abonner et puis opartage lien, ekosala kitoko. Ngai na bino tokutani lobi na invité mosusu ya sika, mais toujours avec le même plaisir. Sinon, il faut naloba ke bolingo ya mboka, il faut eprimer na nyonso. Apparemment toza na problème. Problème na biso eza ke tos'appropriaka na Congo te. Apparemment tomonaka ke Congo eza nango bien moko ya mutu nyonso, eme ya biso te, alors que mokolo mutu na mutu andoloba ke Congo eza mboka na ngai, ezali otraite Congo lokola lopangu na yo, moyini akota te, mabe ekota te, corruption ekota te, biso nyonso tokotelema, puis mboka ekende liboso. Totikela bato moko kaka te mboka, mais biso nyonso tocontribue pour que RDC ekende liboso, mpo eza mboka na yo, eza mboka na na yo. Moto oza libanda ya mboka, malili wana ekosa yo te, mboka na yo eza République démocratique du Congo. Tokutani lobi, ndenge nalobaki, na invité mosusu, toujours avec le même plaisir. Nalobaka toujours kimia na mbote na bino.